Biska wola ndangai bo sa bonnet en makasi bo Neftali mon chéri. Nga na ye na couleur d'origine. Na yo le bela ming ming bolingo hein. Donc muto alinga te amutute. Hein, muto alinga te amutute. Donc posa la mutu, il faut linga. Posa la mutu mo na ko linga. Eh, yo mo na mutu obeta liso bolingo e ba bolingo te. Hein bolingo makasi. Hein bolingo makasi. Hein bolingo makasi. Na linga e belé. Na linga e belé makasi. Na maso ya bolingo a jezate. Ah, maso na maso ya bolingo a jezate. Donc moi je suis linga pe su makasi ko linga mukolo. Mukolo pa ko linga ko lika mwana mke. Biska bola ndangai bo sa boné en makasi po Neftali mon chéri. Ça c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur à bien. La couleur d'origine c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. Mbote mingi na bandeko oyo boza branché na couleur d'origine télévision, couleur d'origine télévision chaîne na bino obu misana kolanda mingi mingi vraiment couleur d'origine eza on a pona ko informer bino ko divertir bino ko sepelisa bino kaka ndenge bozo mona ba numéro nyonso tozokotisa juste pona ko sepelisa bino na pesi mbote na boss nanga Crispin Lenge Sikazali a partir des États-Unis mote mama Fleurice et puis sponsor officiel nanga Pasteur Jerry Mayuku ainsi que toute la famille. Naibi ke bozé belé bozo ta la numéro oyo vraiment numéro na biso lelo na lukele une information ka ndenge zalaka na za na invité na ngai ezali nani moko ya bandeko oyo azali moko ya ba présentatrice ya ba émission oyo bobanda kolanda na couleur d'origine télévision ezali bongo ndeko na ngai Neftali monche Neftali monche oyo na lingi na yambaye déjà avec l'ordre de mon cordon Neftali monche ndeko mbote mboni nzoto Njoto kitoko kani mwomona. Neftali monche oyo ezali couleur d'origine bandeko bazolanda oso ko kopesa bango mbote sika bazali. Oui, na pesi bandeko na biso nyonso bazolanda biso na niveau ya internet, oyo eza couleur d'origine, donc couleur ya kati penza, bambote bisika bazali, na président biso Crispin. Bisika bazali na niveau ya États-Unis na mama Floris, bambote bile makasi. Mes chers internautes, nazo ya mba invité na ngai, na ebite, na invité na ngai azali moko ya ba présentatrice ya ba émission. Ibongo akobanda ko proposer biso ba émission na ye na kati ya couleur d'origine lelo aza comme invité na ngai autre au mekepe ko sola na ye ndeko Neftali monche mais bete la biso na li solo na no Neftali monche otanga oui natanga omoni domaine ngo ba idio ba koti mwa mingi to lintoy ba mwa niveau niveau d'étude na yo otanga wapi ozwa nini na nini oza na ngo comme ba mérite na yo oui natanga naza nazwa diplôme nanga na lycée Matungé na assistant na médecine na iniki bon naza lilo awa lokwa mwana msala na bino na couleur d'origine et au sel la rabino msala ndezalaka Neftali monche cardiologue je ne sais pas bon idée na yo ezanini ibete na biso na idée na yo ou banda ko proposer biso émission ya ba cardiologue conception ezanonde bon nga na ye na couleur d'origine na yo le bela ming ming bolingo hein ah na yo le bela ming ming bolingo ya mutema donc bolingo ya mutema donc muto alinga te amutute hein muto alinga te amutute. Donc, pose à la moutou, il faut linga. Pose à la moutou, témoin à la colinga. Et on a le bien mimi bolingo. Batebe ba lingi, mais bae bolinga te. N'est-ce que la xabatu? Neni colinga. Neni kozala na moutou yo lingi. Neni yokoyoko ko linga e peli sousou makasi. Comportement ni yokoyoko s'affiche. Pembe na ya moutou lingi, ba problème ni yokoyoko zoa solution na ngo na facilité na couple na bino. Neftali monche yebisa biso nanu yo lingo bete la biso lisola bolingo seke oyebi bolingo mingi alors eh yo mona ya mutobeta lisola bolingo ayeba bolingo te eh bolingo makasi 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 koleka kutu vraiment na bolingo makasi oyebi bolingo mwa mingi
Mes chers internautes, azamoko ya ba présentatrice oyo abano proposer bino vraiment ba image na ebité soki na ba émission nga na bano zala mais beaucoup plus azala emoko abando bété ko bété la biso solo oyo azali koloba mais Neftali Moshe oyo za internet basi baza utiliser autrement oyé biango na ebiango oui za teke ntaba oyé komitika ou bien pondu ya mobeso oyé komitika na esika bantaba bon na koloba kaka na mwasi Je suis sur Internet. Mais je suis sur Moussala. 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 Je suis dans la pose Neftali. Neftali. Balanda kangai. Mais déjà dans la conception, Neftali Moshe. Est-ce que vous avez déjà amoureuse quelque part? Oui. Et pas nani? Na linga ebele makasi. Na fesi Pascal manzang mbote bisika zali. Donc, bolingo zalaka ya makasi na lekana mbeta pe bela bolingo. Espérance na zo ya bolingo, yo na ngina partager na nguna ba abonné na biso ya couleur d'origine. Yango ozana na age nini? Pumuni ah piste wo eza passé ya une Neftali. Ozana age nini? Ah! Bolingo équipage te. Na maso ya bolingo age zate. Ah, monsieur, na maso ya bolingo age zate. Donc moi amuke akolinga pesu makasi kolika mukolo mukolo pa kolinga kolika mwana mke donc na bolingo a jezati Neftali Moshe oyeza couleur d'origine ba abonné na biso bazaka vraiment fidèle batala ka ba émission nyoso bazaka vraiment concentré betela biso ce qu'on a nous li solo cardiologue ou betela biso masolo motema beaucoup plus ya bolingo mais ka biso na moko esala biso bien alors oui na obeta kama sola bolingo na olembate mingi ba relation mbele baza ba problème na kopesa lokwa exemple mobali mususu ba bundi na mwasi na moye po ba kandeza la rapenda mutu musa ko supporter kandate aluke simba mwasi na nzoto ba bundi nzoto e ko mwana mbetu boye mwasi na tonda ba nzoto likola mbetu ko supporter pe to lingo simba est-ce que mama ko linga Maman kolinga benza. Kongolante. Namoni déjà qu'ils assomment. Mais ceux qui olobi moi si abunda kina mobali na moyi na butu papa sengi. Mais a kondimatoire oboya na. Ezo kondimatoire oboya. On les a suivre dans vos abonnés ga ebele. Wana te bombi mosi. Neftali Moshe. Betela biso di susu li solo. Bon, mais ka biso na mususu. Mususu na ebi ke wana déjà za moko to linga te ba mais kabiso na mususu nanu po ba abonné na biso balinga ka bay ben lenge makamba ngo po balanda bien mais kabiso na mususu oui mususu eza boye oza mwa sina yo olinga ye makasi koleka boss mo boyo proposer mbongo petit na ngai mbongo ngoyo sedelenga momino na lela e makasi est-ce que vous savez là au linga et tant que yo ana mbongo te wana tuninga so linga ka te na tuli yo te na ongalo linga te eh viens na ngai yo vraiment o sala na ba ya ye yo ndengo benga ya ye yo ndema kambu bon Neftali Moshe ulobi otanga au leka na école oyesko na école na couleur d'origine ko lak sa savoir faire na yo pe sa moi ba solution alors o ba nosa l'émission non ding o zana ba invité to ba nosa yo moko oui na ba nosa la pe na ba invité parce que na no be tapé ba histoire a bolingo po ngaka bolingo nga bolingo po na linga makasi donc na no be tani ba solo bolingo na ko zala pe na ba invité na ngai o to ba no partager na bango
mingi pe na mondo zalanga moko pona obetela bi direct exacte direct exacte oui direct la couleur d'origine direct pe balinga rango en tout cas ba ko benga pe o moni penza ki réaction oui direct rozala malembe malembe ozo proposer pour quel jour et quel jour bon tozali hein tozali na ba numéro ezolanda dirait que bandozala dans nos CPC bien comme à casse donc les autres pendant jour te jour ca programme ezali ou oui voilà na pesimbala moko Neftali Moshe na moni déjà danger mo ezali boso na yo na ebi ki ba ndeko balanda balanda biso boza kotala mais na ebi te ndeni no ko servir yang ou ko travailler pour ezana bandeko basi ebele ou bazola que ça vraiment ba partie da banzoto na bango pour attirer ba tout na ebi te avec ma conception et en gros nous y est biso ton dernier ah osa qui toko oye bien oh osa qui toko bande ko bo tika na lula ndeko nanga de près naibi ke aza ndeko nanga ya musala mais na kupe ko loba oyo azali osa qui toko avec conception o ko l'acceptation suka suka ba makambo wana ton dernier bon ya musala Ils ont un salaire. Mes chers internautes, comprenez que je suis avec Neftali Moshe qui est mon invité. Azali Moko ya ba présentatrice ya ba émission na biso oyo ba ndele kana couleur d'origine. Déjà boyebi couleur d'origine la xarabino ba télé réalité ya makamba kitoko ndenge zalaka. Ndenge boss na biso Crispin Lenga tinda biso to luka ba information, to luka ba vie de façon que to créer base na biso na ndenge mabete na ndenge na biso donc lelo oyo yé yo chante moi na kin santa de nuance oyo boyebi a présenter rabino ba émission kitirel donc tout ça là on a ndenga ya osakanate na ebité na kota kutu ba demande ya ba genre ba émission ba sans tabou mais ici mbaté mais lelo na moni ndeko na ngai ba présenter ngai a ba présenter ba émission na biso ezali ya sans tabou toujours ka déjà ndenga zo loba d'ici là a présenter biso bino ba émission wana donc cela veut dire soyez branchés connectés bino ba tbolinga ka conception ya marque wana prochainement boko zo ba émission vraiment ya kitoko oyo ya ndeko on a vu Neftali na habité sur Robanda ya mangai na parmi invité na habité mais beaucoup plus Isaïe Mokonde a représenté ba émission na yi bozala toujours branché na bandeko oyo bozala ka bozala fidèle na biso ba abonné na biso bozo ba émission ya kitoko et puis et le moment la ngai na loba ba commentaire na bino ezala rapé na ba suggestion ko fingara mingité mais encouragement pe et ça ira bien. Donc où est couleur d'origine te représenter bino ba émission ya kitoko avec ba invité moko ya bien na mais un peu ko continuer na ndeko langa Neftali Moshe oyo azana mwa mingi ya koloba po yende azali invité alors na émission na yo genre ya batu nini ozana po sa batala kayo na émission langa na po sa batu bolingo ba o balinga ka ba oyo alinga mais a ebininga olingate azana po sa mwa conseil Nazawana, donc Nazaw vraiment dispo, et repère ça bah tout bah tout lit pour l'ambolingo. Donc là Nazaw rapon l'ambolingo. Donc bah tu peux pas causer un bah problème na bango, bah lui qui bah met ma solution. Oui, oui. Numéro bah numéro na biso Nazawana. Numéro est affiché, ça numéro nini. Numéro na biso est affiché, ça lit plus 243. Ça y a Yomoko je crois. Oui, oui, ça y a Yomoko plus 243. 89 96 58 826. Répétez s'il vous plaît. Donc plus 243 89 96 58 826. Alors Neftali Moshe, déjà nous sommes arrivés à la fin. Donc Zaki juste introduction par rapport que Yeu Chantazo présenté moko ya mwana déjà tout ça li ango na ebité ce qui message particulier zali mwa mabanga et ça la biso pe bien pour to lia ka mingi na mabanga. Mo yango wana. Donc mabanga ezanga ate. Bon ba salutation ezanga ate na pesi papa na ngai Pasteur Jacques Katako Mbote Bisikazali, na pesi susu Pasteur Nanga Grévi Kili Bisikazali Bambote Bele, Pasteur Emani ya chapelle de vainqueur Nanjili Bambote Bele, famille Katako Mobimba, famille Monche Bambote Bisika Motema Nangela la Pasteur Pascal Manzangwe Bobo Bambote Bele. Na pesi Josam Tegra baleki na ngaba tunyoso balinga ngai ba mina ngai Bambote Bele famille Bobo mingi
na linga bino kama kasi na lingi pe ba bato nyonso ba olingo landara landara couleur d'origine mingi ba mbote bisika bozali boss na ngai crispelenga motema mama Floris hey bonsoir sala biso to sala bo rappel cordon na biso Augustin Kaninda motema mama Marie Molanga na bwa ki sou cordon na biso Augustin Kaninda motema mama Marie a mama boboto mama umela Nzamba pambula binu ya ko. Pasteur Jerry Mayuko. Pasteur Jerry Mayuko. Ah, umela. Ouais, merci. Umela, merci vraiment. Numéro la biso ya lelo ezaki na zaï ko présenter yo vraiment. Mes chers internautes, comprenez que c'était à vous les votre humble serviteur Yeyu chante mon akin santa de nuance. Ange noir cheval noir chic man pop of love. Il est comment? C'est bon. T'as normal même mon rad GDG feeling. Voici Yeyo. Magnifico, fantastico, esthético, chic, mais dans le cadre idéologique, comprenez que ça n'est fini pour aujourd'hui. Pasteur Jerry Mayuko, Bandekonyo Soubolanda Rabisso, Yannick Smith, Fabien Talako, si Bandekonyo Sou, on a dit que vous avez branché, vous avez la couleur d'origine, la PCB Nombote, que vous contactez, Ngaye, chanteur, tout comme déjà mis balé, moi c'est dans mon bali, contactez-moi dans mon bali, les alliés, plus 243 89 63 23 924, plus 243 89 20. 89 63 23 924. C'était à vous, Yeyu chante. D'ici là, portez-vous bien. Na tiki bino na maboko ya Neftali Moshe. Oyo akosa la bino bien na ba histoire na ye ya kitoko. Ça, c'est la couleur d'origine. Oui, kaka ndenge to lobaki. Nazo bela mingi mingi bolingo. Na ngina bete me mwa lisolo mo ya mukie kaka etali bolingo. Ezalaki na ba kamara du moro mibale. Ba mi intime donc ba lingana ki vraiment ba ma copine ba lingana ki makasi talara nenge biso basi to talara moi li solo le ki na ndako beteli muninga papa sala ki bo beteli muninga fi wana mingi mingi ba ndako beteli muninga na ye amba na nga sala nga kitoko makasi amba na nga linganga makasi mbali na nga na mbetu atika mbali na nga sala nga bien makasi Muninga mingi mingi koyoka kama solo wana ebolingo ezo mata epe lisusu ya lobite. Lwa mobali asala ka bien ape fona luka kaka sala nga kaka ninga sala muninga nanga. Muninga ye a tenté mobali na ba façon tout ti mobali yo koisa matala kaka l'esprit est dur mais la chair est faible mobali koisa mi. Mobala koisa mi abimina kamarade ya mwasi na ye kamarade ya mwasi na ye après ba mwa ekobota ekozwa zemi mobala tindie na pays étranger akia kobota kuna mais mwana kokola ofira mesure mwana okola aluka posa papa dans posa affection papa zala aye ko forcer mama za amona papa bayo aye ko kutana na papa na ye boye na misu ya kamarade na ye camarade na ezo leke la ndenge ami intime na ye ya bota na mobali na ye po ani po na bolingo donc bolingo wana lokwa muninga moneka ka muninga osala nga bien nga pena kiende kaka na sala ka o ndenge ye ba sala ka ye e memi bango na niveau oyo muninga boti na mobala muninga na ye ezaki tokote ya soko ezana posa bolingo na yo na ndaku molingo ne sentimele ki kangango kolinga te muninga ye bakayebaka ba secret ya ndaku na yo eza vraiment ki tokote surtout na ba experience ya ba metu wana papa zo salo ba bi olinga te muninga ye bango ayeba motema mutu to ebite yo mo muninga ne longo monye kitoko motema na ye mso eza mwindo motema eza mabe donc fo koluka ka kozara na mwa secret surtout na makambo bolingo eza pasi donc fo koluka ko bomba ka bolingo na yo kozara na mwa secret liso na ngana bete la bino ka yango na donc ebele zali bo sabone kaka bo sabone na numero lokwa na lobaki bo benga bo koma numero yango wana plus 243 89 89 96 58 826 donc plus 243 89 96 58 826 bo benge belé bo komé belé et ko sala biso bien dans la pesi bato na linga mingi bambote biska bazali na pesi boss na biso crispelenga motema mama Floris bambote belé famille mon chef famille katako na linga bino makasi na pesi bambote belé na pesi cordon na biso papa ogi motema
ya maman Marie ba mbote makasi ya ebele makasi na pesi maman nga di na moshe ba mbote ebele na pesi vien na nga ya motema nga benga ke ya yeyo voici yeyo ba mbote ebele bisika zali donc na linga bino ya toro famille Kataro Mobimba famille Sengé la pesi ba mote ya makasi servante na bino ye ye moi na bisbon amsa na bino ye ye bo s'abonner ya makasi ya trop na zawa na po na ba problème na ba solution ezwami donc meeting sa bo linga po ngai na zali wana na pesa bino ba solution na sepeli makasi o couleur d'origine couleur a solo solo ne yangoyo original ne couleur oyo sha no etale maratina ba poto ne yangoyo donc bo zala zala bo s'abonner et ça la bisou bien. Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous.